Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public ebandi ya mobala mandefu ya pembe, Didier Masuki, Andy Chu na Assisté Saron. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ndeko na nga, naza koya biso. Ndeko na nga, telema, tokendeko kotala na biso avis de public. Ndeko na nga ko telema, tokende, parce que lelo, ndeko, eza nde fin, parce que lelo, ndeko, tokosepela. Yo moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka bamusicien, bacomédien. Ndeko, koma. Abidi Bibi. Didier Masuki. Abidi Bibi. Chez Didier Masuki. Abidi Bibi. Bana mai bacongolais, Zakari Bababaso Zelensky le mola naye kaka mpona il faut nano eloko oyo azala claire, oyo nano badissertation nano esili te. Eza professeur Zakari Bababaso, napesi dissertation ya zala claire, nano esili te. Journaliste fugitif, ye mpe asali dissertation na ye. Bajournaliste mosusu ya mikie mikie, na monimoni ya mikie mikie, basala badissertation na bango. Eza dissertation prêtre apesi. Botiaka baj'aime soki nazoloba naye. Lelo naye nasala mwa mise au point moke, mpo namoni neti balingi bando kosa lokuta, bachange histoire. Nga mwana abetela bino histoire vrai. Lelo Kabila zala clair na bacongolais. Bafingi mutu wapi? Namoni bazoba oyo nabengi bango bongo, bolimbisa ngai, mpo bana mibali oyo basali 9 mois na libuma bako se comporter bongo te. Bayaki na idée babeta, bayaki na idée ya bitumba. Ocomprendre, moto atindi bango aza te. Na nikiniki bango, bazongi mbangu na kovimba na matutu, bazolelalela. Bango bayaki na idée ya bitumba, moto atindi bango aza te. Bandeko, yo wana expliquer bino bien, mpo nini neti bameka nani kochanger histoire, mpo bakanisa neti ondire ngai na besoin eloko, na besoin eloko te. Navanda na Kabila, na bima maboko pamba. Nasengi Tshisekedi eloko te, Tshisekedi mpe apromettre ngai eloko te. Nasengi eloko te, nabesa mosala te. Nazosoutenir mpe Tshisekedi te, nazosoutenir Congo. Il y a une institution qui s'appelle institution président de la République. Institution. Mais ça, un animateur, comme Félix Antoine Tshisekedi, ça a une idée, il y a bien, il y a mboka, il faut faire avancer les choses. Yo kana expliquer bien, pona moni bako motia ba photo, botia photo moko bona lati elamba liputa, Joseph Kabila vandi nga na ye pembeni. Mais photo on a Sam Pengo pas nango te. Ezalaki feti. Babengisaki bapatron ya presse ya bamédia lere wana, bapatron ya presse ebele. Napesa na mise au point mpo bazolinga neti babungisa orientation ya bato, tolongwa na vrai sujet. Mboka eza envahi par des Rwandais, bainfiltre biso. Ce sont des agents des Rwandais. Kalo bobimisaki yango te, po nini bobimisi yango lelo? Ntango nabeti bino bambata, bozoki bozolela. Kabila akoteli bino te, abengi bino te, atuni bino bokende koluka nini wana. Zacle, boyoka nano histoire. Bomoni photo babimisi lelo, ese ebima na Grand Lac te. Photo oyo toza na Kabila, Kabila avandi na kiti toyi, ezalaki na feti. Botala yango bien. Natangi nkombo ya Sam Mpengo Mbei mpo na botanga bakombo ya bajournaliste mosusu, bantusa bangoto bobo. Boyebake bapatron ya bachaîne ya télévision tozalaki ebele, tolataki uniforme wana. Sam Mpengo Mbei aza na photo nango. Babengisaki bajournaliste, tokanga photo na président de la République de l'époque qui s'appelle Joseph Kabila Kabangi. Kabila apesanga eloko te. Na bango chaque jour na babino modèle nini nazalaki nazosala na Olive Lembe Kabila, mais nasenga bino bakinois bocotiser mpo nasala nasomba émetteur. Vrai ou faux? Les Kinois ont cotisé mpo nasala chaîne ya télévision. Vous les Kinois, vous avez cotisé. Nasenga Kabila ya bato eloko te, Kabila mpe apesanga eloko te. Botika nga tranquille. Moto alongolanga na, quand je dis Kabila alongolanga na poto, je vais expliquer ça aussi à tous les imbéciles sur lesquels qui ne veulent pas changer d'avis. Nga Zakari Bababasi oyo bozomona oyo, j'ai un parcours en République démocratique du Congo. Na 1989, étudiant na troisième graduat na département ya histoire et sciences sociales. Je suis le seul étudiant na graduat. Le seul étudiant ya graduat. Oyo naza membre ya comité ya JMPR 1989. Commissaire adjoint à l'idéologie. Yoka kote nazalaki. Botiaka ba j'aime bien expliquer bato vie na nga mpo ba imbécile ebele bakasi nga na ko se détourner, bakasi bako décourager nga to bakobungisa bino peuple. Ba faux kinois. Nga na 89 nayaki commissaire à l'idéologie. Na 1990 ntango révolution eye, boyebi histoire, biso bana IPN tobeta ministre moko boye natie to. Moi, je ne faisais pas partie d'eux. Conférence nationale ebandi, opposition ebandi, baétudiant badésigne ngai, nakei na zo Bahati, président ya Sénat oyo, président ya baétudiant ya Kinshasa. Ngai oyo ti bazoba wana nyonso bakoloba wana bazalaki wapi? Ngai na kosinya mokanda, Bahati, Zakari Bababaswe, Félix papa Etie, ya Chichi, na regroupement ya basociété civile mosusu wana. Président Bahati ya Sénat oyo, président ya société civile. J'ai quel âge en 1990? Bobeta machine, 26 ans. J'ai 26 ans, je signe à côté. Moi, Zakari Bababaswe, nabotama na Lupemba. Toke conférence nationale wana, ko totikala biso. Ngai Zakari Bababaswe oyo, nga moto ya nzala te, nayebaki koluka déjà mpo nazalaki déjà na émission Barza, nalekaka na TV, nasalaka makambo. Mwana ya Mobutu aye kobenda ngai. Mais je voudrais vous annoncer que ngai Zakari Bababaswe, bakonzi balukaka nga banda bomwana. Bakonzi baluka nga, baza koluka nga na camp mpo nasala rei. Omoni ntango paka danse ye, bacoréen baye. Mon père était instructeur. Je maîtrisais mieux le pas à danser que beaucoup de militaires et moi, je passais devant et moi, j'ai défilé devant le maréchal Mobutu. Nasala baceinture ya botiaka bajeme mabie mpo bazoba baebele. Natia ngai mo commandant unité na bakasa manga na loketo na mosusu, natie boye on dirait ceinture kasa manga mosusu, tokangi makolo ngulu na bacoupe. Ngai Zakari Bababaswe, ngai Zakari Bababaswe na participa na kokende komenacer bana bacivile na Paka Juma, place ekoma lelo hôpital du Cinquantenaire. Nga Zakari Bababaswe, je parle sur le contrôle moto na bapati oyo aza directeur lelo na office na nini, na office na directeur na nini, na Onatra. Combien de fois toyiba bango bacoupe te so baye kosuka na Paka Juma? Ngai Zakari Bababaswe, bana Lingwala soki baye na kotala hélicoptère na camp, tozolanda bango, tobeta bango. Otuna professeur Emile Ngoi oyo aza lelo DG ya IEC. Moi, je suis pas un parvenu. Nga Zakari Bababaswe na trois diplômes à université, trois fois bac plus 5. Nga nde naza boye, mibale na Congo, ya histoire na IPN na ya droit na UPC. Oui, j'ai distingué avec mon mémoire sur la notion de nationalité, sur lequel je suis en train de sortir un livre. Je publie mon mémoire de licence et comme un livre. Nga Zakari Bababaswe licencié dans management na Belgique. J'ai suivi les cours en ligne et j'ai terminé. Donc trois diplômes universitaires. Donc ça, pumbulu pam pam. Et puis nga Zakari Bababaswe, public na ngai ezalaka bino d'intellectuel te. Depuis toujours, les ntango asalaka makambo ya babière nkoi, makambo ya bapublicité, bafeu vert, ça n'a jamais été les intellectuels. Bino baintellectuel nde bolukaka vous vous invitez na débat na ngai. Nabandi kosala bémission ya linga na mbula nini? Les gens qui se sont oyo bayaki na orgueil ya baémission ya français ebele ebele, lelo bakoma kosala baémission ya lingala te, bakoma bamusicien te. Je suis un vrai précurseur, un vrai leader, et j'ai le sang de leader en moi et je m'exécute. Tozonga na masolo ya politique mpo bazoba oyo bayoka libela libela. Ngai nazalaki na poto, nakenda poto na marke na nga, nasenga mpe ngunda te na poto. Nakenda poto, nasali société, mokanda na ngai euta wana. Na 2001. Boyoka lisolo bien. Na janvier, le 16 janvier 2001, d'abord, non, na 2000, télévision ya Babelge basali bani, bacréer genre RFI, babengisi Baafricain, bato tu bacompétence. Nga nayaki, je suis porteur de la carte de presse de l'UPESA depuis 1990 parce que je travaillais à la RTNC, j'étais collaborateur extérieur. Kitutu Oleontoa, qui est en vie, c'est lui qui a signé ma carte de UPESA, que j'ai présentée à l'époque à tous ces flibustiers qui écument les mers et les océans de la presse et qui ont cru que j'étais un parvenu. Je vais vous expliquer qui je suis. Pour vous expliquer, bazoba wana bayebake na yanke na gurba na mayele et puis na pena, donc yanke ya bayanke, mwana kudu. Bon, très très bien. Je ne dois rien à Kabila. Rien. Rien. Je dis, mais quand je dis rien, c'est le RIEN. Rien. Il est en vie, je suis en vie. Et je parle sous le contrôle de tout le monde. Et j'ai quitté Kabila officiellement par écrit en 2016. Lorsque j'ai été giflé, menacé à Kingakati, c'était à cause de quoi? À cause de la vérité. Moi, je dis la vérité partout. À Kinshasa, partout, devant. Moi, je ne flatte pas. Même Tshisekedi. Moi, je ne le flatte pas. Je vais le flatter pourquoi? Il est là, nasenga mosala te. Il est là, nasenga mosala te. Les jours qu'en tant que président de la République, comme l'a fait Kabila, trouvera que je peux apporter quelque chose à la République, je regarderai ma position. En 2001, je reviens, chers amis. Je ne veux pas m'énerver parce que je vais vous expliquer, parce que la suite des opérations, je suis déjà vainqueur. Et le vainqueur sera le prochain président sera de mon côté. Parce que je ne fais jamais les choses au hasard et je n'ai jamais fait des choses ratées. En 2001, wana kutaka na kutu parce que résultat nde ebimaka na 2001, mais masolo ezaka na 2020, na 2000, na 2000. Bandeko balance communiqué na Belgique, baza na besoin ya bajournaliste. Tokenda liboke, biso Bacongolais, nous étions le plus nombreux, une centaine, bana ya baIFASIC, bana ya le wana ya communication na nini na université catholique, et puis na ngai qui était déjà journaliste professionnel, na bamaster mosusu ya RTNC. Na kotanga bango te, lokola bango nyonso baeshuwaka. Tokenda kosala test na Maison de la Presse, na place Schuman, salle ya gaillard. Tokota na bapetits ya Belge, bana mike baki na bage ya bana na biso. Tokota na kati ya salle, dictée. 4 5 jours après, une semaine après, babimisi liste. Seul moto atika na liste pour toute la République démocratique du Congo komona Zacharie Bababaswe. Bosaka na nga te, bosaka na nga te. J'étais le seul retenu et bana Belgique bayebi, seul Congolais depuis 1960 akola na Congo te. Botanga bamigisha te, botanga banindu oyo te. Seul Congolais atanga na Poto te, akola na Poto te, oyo soki ofungoli télévision ya mondele na midi, okoki azoloba français ezanga baintonation lokola ya motu wana ya en pensant, en dormant, oyo ya naturellement français moko ozoloba eza na soki langue nini bantu na kati. Ozoloba na nature, ozoloba la nature, ozoloba soki ozotia ba i na place ya ba u l'irne. Le seul Congolais, je parle sous le contrôle ya bana Belgique nyonso, dont Etienne, dont Félix Antoine Tshisekedi et de sa famille, le seul Congolais qui n'a pas étudié en Belgique, qui n'a pas grandi en Belgique, qui est arrivé en Belgique et qui s'est imposé, qui passait tous les mardis et tous les jeudis sur Télé Bruxelles, s'appelle Zacharie Bababaswe. Français impeccable et irréprochable. Vous savez ce qui est arrivé? Lorsque biso bato toyaki retenu na suka nango, équipe oyo ezosala mosala na nini, na TV5, na émission eloko ya sûreté fo na nini, nabosani komona yango. Lorsque nous sommes allés faire le stage, il y a pratique na kati. Nous devons faire un mois. Moi, j'ai été rappelé au bout de 5 jours. Monsieur Chantrel m'appelle dans son bureau. Nakuta fumé cigare qu'il a déjà écrasé une bonne dizaine. Il me dit: «Monsieur, vous venez d'où?» Ah bien, mais je viens du Congo. «Ah, vous ne venez pas de l'école internationale de Bordeaux?» Je dis: «Non, je viens du Congo.» «Eh bien, je ne vois pas ce que vous êtes en train de faire ici comme un stage. Vous avez et le talent et l'intelligence et tout.» J'ai fait votre rapport, je voulais vous dire que vous n'avez pas besoin de vous soumettre aux 3 prochaines semaines. Moto na bafrançais boye, mundele atienga kuna mopanzi. Bandeko, na 2001 nabandi mosala. 2001 janvier, Kabila père akufi, bainvesti Joseph Kabila. Nga na Kabila tokutani na Berlin. Faustin Masola, yebisa bango nakomi na Berlin ndenge nini. Ambassadeur Kisonga Mazakala, ambassadeur ya République démocratique du Congo, master ya musée mokongo makolo na Bukavu kuna. Kisonga Mazakala, ambassadeur na Belgique, azoluka nga na Matonge. Mikolo nga mpe naye Matonge te. Moto aye komona: "Oh, mais ambassadeur azoluka yo te." Wana Kabila asengi ye ke nakutana Kabila. Premier voyage na ye, akendaka Suisse na Allemagne. Kabila voulait ke nakutana na ye na étape ya Suisse. Namonanaka te. Ntango Mazakala aye komona ngai, alobi na ngai: "Il faut, Kabila aza na président, aza na besoin na yo, kende na Berlin." Apesi ngai 1000 $ américains. Nous sommes en 2000, 2001, en février, 28 février, non, 28 avril à peu près, parce que c'est en février que le président Kabila avait pris le pouvoir. Le président Kabila, ambassadeur Mwepu oyo azalaki moto ya protocole ya président, paix à son âme, Lambert Kaboyi, professeur Lambert Kaboyi, directeur de la presse présidentielle avant Koudoura Kassongo. Non, Koudoura était là. Koudoura était là. Directeur de cabinet Théophile Bemba. Je les cite parce que ces gens-là peuvent témoigner. J'aimerais qu'ils viennent me contredire ce que je suis en train de dire. Joseph Kabila me reçoit avec monsieur Ipakala de la Référence Plus. Monsieur Ipotiaka bajema bien. Mpo nayebisa bazoba wana bakolobaka na TV, nakotanga bakombo na bango te mpo baza ebele. Bazoba mibale bakanisi ete bakolembisa ngai en pensant ke Kabila asalisa yo. Asalisa ngai na eloko te, asalisa ngai na eloko te. Ko boyoka ngai te. Bango bato bafilmaka me bapesi motu tomate, bafilme, baloba na ngai bapesanga nini. Ngai na bango toyebani. Nauta Poto. Boyoka histoire ndenge ngai nazonga na Kinshasa. Kabila yamba ngai, aloba na ngai boye devant Ipakala ya Référence Plus qui l'accompagnait, Pius Mwabilu na Ladiluya. Bazalaki soki na hotel nini wana mosusu, nayebi te. Wana ministre ya transport Tantumei. Et c'était le seul d'ailleurs des ministres que je connaissais bien. Kabila alobi na ngai français ya approximatif, azoloba français approximatif, je dis bien français approximatif. Nazopesa bino badétail, bokuta wana livre na ngai "Dieu me cherche des problèmes". Kabila aloba français approximatif, asengi na ngai nazonga na Congo. Alobi: "Naza na besoin na yo na Congo." Wana fever ezopela na bandi na Télé Bruxelles, mais fever ezopela. Bobosana te, nous sommes en 2001, mpo nayaka kotondisa stade na 2020, na 2003. L'année prochaine nakozonga su na stade, na fêter 20e anniversaire ya passage na ngai na Stade des Martyrs, le seul journaliste qui a osé transformer le Stade des Martyrs en un plateau de télévision. 67 000 personnes, seul Natija Pamba Jing Nawejo akufi oyo, paix à son âme, qui avait tout organisé na ba Kamango Arsène. Botuna ba Kamango Arsène, bazoba zoba oyo ya pampamba oyo boni bozwa baraccourci, banyama. Nazozela bino, nazozela bino. À un moment donné ezali na kozwa bino. Bosaka na ngai na bokanisi ete soki nde nakotala bino kaka boye, bapetya mikie mike na liali ya bino. Boyoka histoire oyo mpo boyeba. Kabila alobi naya komona ye, nazonga na Congo. Théophile Bemba, directeur ya cabinet, devait organiser le retour. Ce n'est pas le moment nakota na badétail mosusu. Kope beba ngai Zakari Bababaso, je me tape sur la poitrine parce qu'il s'agit de mon histoire, il s'agit de mon parcours. Kabila lembi te. Kabila atindeli ngai renseignement militaire Didier Etumba oyo akomaki chef d'état major général. Natangi nkombo na ye lelo na TV mpo bazoba bokanga bambanga na bino libela. Didier Etumba, lere wana colonel Didier Etumba, bureau na ye kuna na Siforco. Na ye Kinshasa, alukisi ngai, ayebisi Godard Motemona ya bana Kine, président Godard, napesi yo mbote, merci à trop. Parti na yo eza nsima Fatshi, c'est bon. Po biso bana Kinshasa, bino kutu bana Limete, kutu Limete mobimba, moto akozala opposant ya Tshisekedi ya na sens te, ya na sens te. Bino na bosala bafete na bino bana Limete te, bokozala contre Tshisekedi ndenge nini? Godard Motemona ayebisi nga ke colonel Etumba ya Didi azoluka yo, mwana Yolo, vie na biso ya mwana Yolo. Nakenda kuna, Godard amema ngai kuna kote ya port ya Seti na Siforco, kuna kote baotonga hotel Hilton sikoyo mikolo oyo, kote Alex Mfumuti abendi deux appartements ya mystique etala Braza boye. Alex Mfumuti, nakenda wana, namona motu moko aya alata chemise boye kaka simple, mais français azobimisa na monoko ya kosakana te. Voilà comment je découvre le colonel Didier Etumba. Nga na kanisi babi nanga ke Didier Etumba, et quand j'ai dit à Godard, mais Didier Etumba, yo kaka kombo. Nazwi mutu na nga, naokende na Sarma, babengisi nga na Sarma na Bolozi. Donc successeur à Bolozi, Didier Etumba, colonel full, il est en vie. Bazoba, banyama. Didier Etumba m'a subjugué, comme moi je subjuguerai aussi un autre général qui s'appelle le général Oleko, qui était surpris agréablement d'entendre un fils de soldat s'exprimer en un si bon français avec une belle diction, une belle prononciation comme Zachary Babassou. Et Didier, il s'appelle aussi Didier, Didier Oleko me l'a fait savoir. Il a dit, je viens de te suivre à la télévision, tu m'as subjugué. Je sais ce que ça veut dire être subjugué. Didier Etumba, Godard Motemona, je parle sous son contrôle, c'est lui qui m'amène jusque dans sa voiture, qui m'amène jusque chez Didier Etumba. Et je rencontre Didier Etumba. Didier Etumba est un agent de renseignement. Didier Etumba est un agent. Il m'a parlé, il était envoyé par celui qui l'utilisait, c'est-à-dire Joseph Kabila Kabange. Nous discutons, nous nous séparons, nous partons, on se sépare, et puis après, vers 15 heures, il me rappelle. Il me dit que le président veut te voir. Authentique ce que je suis en train de vous dire. Ngai mikolo wana Kabila aza koyamba bato, badélégation ya bato. Ngai nabengi bastaff na ngai, baphilippe Vokayandiko, barichard Mokemai, bapierani Manda, baasitumbo. Nabengi bato ebele ebele, bamami lela kutu na biso babengaka bato mwa bato ebele ebele. Kabila oyamba ngai, ayamba biso, totelemi na Pullman wana kote ya kala, na kote ya Grand Hotel. Totelemi mpo na kologer. Moi j'ai fait, nasala soki 2 heures et demi wana. Ngai na Sampengo, tosala Sampengo kutu mikolo ebele, mais ngai nasala ba 2 heures et demi na Grand Hotel. Vie na nga Mundabi, paix à son âme. Na préféra kofuta 1500 $ mpo na chambre moko ya hotel par mois ke nakende ozala na ndako. Lere wana makambo ya sécurité na mboka, oyebi, kautaka poto, bazodéconseiller bino makambo ebele. Bandeko, boyoka histoire mpo bazoba wana badérouter bino te. Bazobanga Zakari Bababaswe makasi. Bayaki, bazwi likofi, bazongi, bakomosala baémission mosusu mpo Kabila akipe bango te. Kabila okata ne bilanga kuna, réseau eza te, réseau ya telefone eza te. Jour akobima nde bakopeya esango, réseau eza te. Kotaza botiaka baj'aime toko boyoka lisolo na obetela bino. Nga nakosaka te, nakosaka te, et puis naza clair na bino. Général Etumba ye na Pullman, ye na camarade na ye Sancho, bavie na biso ya Yolo, baye na X-Trail wana. Bapesaka bagénéraux ba X-Trail moko boye, ba X-Trail. Nga mpe naka nango kutu de moko nakabela mare na biso mpo na lar. Nazwi naye na bato. Etumba tuni nga: oyo banani? Ngai: yo bato nanga bino. Tu es malade ou quoi? Tu montes dans ma voiture? Sancho na volant, Didier Tumba na droite, nakota na nsima. Mare na ngai, mama oyo aboti nga, abelela nga na Chiluba: tatu kujito kunuto, kujito kunuto, kolia te, komela te. Ntango na expliquer bango ke non. Nazokende, babi nakende nga moko. Topusani moke na car, presque liboso ya parking, Didier Etumba, le colonel, parle en charabia là, dans leur terme là, na mwana soda nayebi baterme codé et tout ça. Mpo ngai epa Kabila, code na ngai Yoshad. Botuna bato nyonso boyebi wana, bagodard, bakimbuta, banani, code na ngai Yoshad. Ngai babenga ngai Yoshad en souvenir à Skoulo Mobutu. J'ai valorisé là-bas, mon code c'est Yoshad. Soki na milieu ya Kabila, Yoshad, Yoshad, c'est moi Zakari Bababaso. Botuna bachantal Saf, c'est moi Yoshad. Je n'ai pas hésité du tout à porter le nom de Yoshad devant Kabila. C'était ça mon nom de code qui persiste jusqu'aujourd'hui. Botuna basomi somida, bakoyebisa bino, c'est moi Yoshad. Botuna Diambwana, ngai nde Yoshad. Diambwana ye Liston. Bazoba, banyama, bozalaki te, imbécile. Ngai nautaka Poto, nautaka Poto. Boyoka histoire, banyama. Na ye nakomi, tokei na Dide, asololi ti il était question. Moni, totelemi liboso ya nini, ya parking na biso wana, ya nini, ya inter rond point liboso boye. Donc droite Palais de la Nation, gauche résidence. Didier Etumba ya na biso ya Yolo akiti telefone, alobi: "Petit, namemi Bakinois ebele epa président, mais soki président abianga namema motu na ndako, c'est qu'il a une autre considération envers ye. Kodécevoir nga te lokola Bakinois na bino mosusu. Makambo tosolaki na ntongo, oyo olobaki na ntongo nde tosolaki na ntongo, yango nde tindi abenga yo. Okomi kuna lokola namemaki ya na bino mosusu ya Kisasa awa." C'était un ancien gouverneur, soki vice gouverneur nayebi te. Akomi epa Kabila, abandi: "Non, en tout cas c'est grâce à Dieu, je glorifie le Seigneur. Donc soki Nzambe te, mokongo na ngai oyo ndenge eza boye, on doit m'opérer, je dois aller en Afrique du Sud." Donc Kabila kamwa, tata wana ya Kinshasa babegisi babino, aza grand mobilisateur, aza mutu boye, aza mutu boye, akomi kuna komolela mokongo: "Oh, c'est Dieu qui m'a envoyé." Nga nga biloko wana pe te. Oh non, ndenge eza boye, Nzambe moto aza mokonzi, ye moto asali ke na ya lelo, mpo Nzambe ayebi ke nde naza boye, colonne vertébrale esala nga mpasi, faut bakende opérer nga na Afrique du Sud. Lokola namoni yo boye, eza kaka facture moko ba 50 000. Nga vie, oyebi nga te, nga na grand esprit, oza na grand esprit, grand spiritutu. Ngai naa mpe na grand spiritutu. Tokenda ti navanda na Kabila, biso misato na dispensaire, tokobenga yango bongo, na kati ya lopango. Tovandi biso mibale na Didier Tumba. Joseph Kabila abimi na porte moko moke kutu, tosituki biso mibale. Et puis dans cette pièce là tofanda na ye plusieurs fois, donc toza kosolola très bien. Et j'avais en face de moi un jeune de 21 ans mais qui est chef de l'État, à qui je devais du respect et qui me respectait, qui m'a parlé de la révolution de la modernité, qui m'a parlé de cinq chantiers, qui m'a parlé de la manière dont il va. Mais tout me portait à croire en ce qu'il me disait. Tous ceux qui ont parlé avec Kabila, Kabila ne parle que du Congo. Mais dans les faits, il s'est avéré que ça n'était pas possible. Et en 2015 déjà, au niveau de la commission PAJ, quand les Francis Kalombo sont venus pour cette histoire de loi-là, où Missa Moboulou le 15 janvier, wana, oh papa Kengo azaka obligé aloba na lingala pour calmer kota. Encore une fois, zachariste, du zacharisme. Tala place to bandaki kose biaiser na bango. Tala place to se biaiser na bango. Avant nabetama na Kingakati oyo, nasala video liboso ya Pâtisserie Nouvelle. Kabila kolanda batata wana te, bakokimisa biso, bakobengisa biso mpasi. Tia mwana wana ya Tshisekedi premier ministre, ekodoze makambo ebele. Boyokango to boyokango te, bafutanga wana. Tshisekedi ayebaki akokoma président? Nani ayebaki Tshisekedi akoma président? Ngai na Tshisekedi tokutana, ngai oui, mais bozobimisa bavideo ezala, naza bino malembe, banyama. Mpo bodistraire nga su te, tozonga su place wana te. Oyo mwana kudu moto azoloba, bozo comprendre. Kabila alobi na ngai: "Zakari, tu cherches ta famille et tes enfants, vous venez ici à Kinshasa. J'ai besoin de toi ici à Kinshasa." Nga na contrat na nga na Télé Bruxelles, nazobenda 7 shaba mpo na mapango. Boyebi oyo ya Kitambo, nasomba lupango wana Kitambo na 2002, 35 000 $. Lupango wana ezali ya mwasi ya bagouverneur moko boye wana baza na mpiaka. Nabikisa bango, nasomba lupango, nabikisa bango. Lupango wana eza ya bafamille ya mwasi ya gouverneur moko. Nabuka mwa palais na bango, nabeta immeuble di 2002. Nautaka mikili, nayaka. Kabila alobi na nga: "Je veux te voir ici avec tes enfants, ta femme et tes enfants." Nakipa te, konéglige, konéglige, konéglige. 2005, 2005 na suka nayaka kini kaka nde nakoya makambo ya sponsor na ngai wana. À l'époque, avant nasala bière Nkoi, nayaki na Primus, nasalaka na antenne ana bajingi na wejo tokende. Kabila aye kotinda kaka le même Didier Etumba, aye mpa na ngai na ndako na Ucle. Oyo bayebi Ucle bayebi. Aye mpa na ngai na Ucle, atie mbongo atike na mesa, 20 000 $. Wana ticket business class, 350 $. Alobi le président alobi nde boyokanaki na ye, aza na besoin na Kinshasa. Bandeko, nakata bana na nga classe, nakata bana na nga classe. Nalingi eloko oyo boyoka yango libela mutu, parce que nalingi baya koyela nga babuzoba pampamba te. Bokanisaki nga na kobanga bino, bokobangisa nga ata moke te. E naza na liberté na nga na kogarder yango ntina suka. Nakatisa bana na nga classe na décembre, nakóma na Kinshasa le 18 décembre 2005 na bana na mama na bango. Toke na hotel na Intercontinental Mundabi DG, avant baréhabilité côté koma Pullman lelo. Mundabi apesi ngai na bana, lokola nayaki kozala likolo kuna, nouvelle tour na soki na 1859, apesi biso suite présidentielle na premier niveau, je crois numéro 100 ou 101 kuna. Nalali na butu wana na bana. Botiaka bajeu mabe, banyama basaka na ngai te. Balinga bakasi bana koluka bavideo ya kala et déstabiliser nga. Banyama, je vais vous affronter. Vous êtes venu sur mon terrain, c'est moi le patron de la polémique, c'est moi le créateur de la polémique. Je vais vous écraser sur mon terrain. Venez, vous êtes nombreux, je vous attends. Je suis le Rambo de ce domaine-là, c'est moi le Rambo de ce domaine-là. Rambo abunda, azalaka na besoin ya 40 bato te, ye moko. Banyama. Nabengi Joseph Kabila, j'ai son numéro jusqu'aujourd'hui. Nabengi: "Monsieur le président, nakomi, nakovanda epa Mundabi na hôtel na Intercontinental 3 4 jours." Commissionnaire oyo napesa bango bolukelanga ndako, lobi nango na ntongo, président alobi: "Osali bien, na ntongo bakobenga yo." Ntongo etani. Banyama, boyoka histoire oyo. Banyama baye bakobenga nga na ntongo. Je reçois le coup de fil de Jeannette Kabila me demandant nakende na fondation naya na boulevard Inde Inde. Jeannette Kabila, je la cite, elle est en vie, abimisi 30 000 $, abi nanga: "Président alobi luka ndako na mwa voiture mpo otambola." Banyama, bozoyoka? Nabengi Jean Nzongo. Jean Nzongo baza ceinture ya JB Mpiana. Jean Nzongo, faut bo expliquaka bato, boleka na bate, bo expliquer banyama oyo bakoyeba teke na parcours na histoire na mboka wana. Dieu me cherche des problèmes. Jean Nzongo, bolukela ngai ndako. Bajean Nzongo bake kozwa ndako, babino tozwi ndako moko avec piscine, makambo tout na 1500, 3 mois ya garantie, 3 mois ya loyer, esali 9000. Nabenga Jean Nzongo na 30 Shabat, nabenga Jean Nzongo 10 000, bokende luka palais. Première fois commissionnaire azwa kinois adiscute te. Bajean Nzongo bazwela ngai place. Wivine Moleka et les autres me conseillent, me disent, bon, comme les enfants viennent de la Belgique, bah, une école belge na Kin, ils cher, tia bango na cours Sénèque. Les Bababa se ont étudié na cours Sénèque de 2005, de janvier 2005, de janvier 2005 à, je les ai fait partir quand? Je les ai fait rentrer en 2010. En 2010, nazongisi bango. Pour petit tout wana mabotami na mikili. Banyama, boyoka bien. Yo moto ofanda na ndako moko boye, kota soki na kote nini wana, ndako ya bamiri bibende, soki na ete moyo ofanda na ndako eza te mpo molunge eleki, ozopasser nuit presque libanda na ozotranspire lokola cochon. Oya kosaka na moto avandisa idéologie ya organisa vie. Bino kasaka oyo eza TV, eza réalité vie te. Nalingi boyoka lelo pour la dernière fois, nous sommes au début de l'année, pourtant naokota na makambo ya solo, mpo makambo ya solo ezoya. Ça, c'est oyo boza g banyama bokasi. Moi, je vais vous répondre, moi qui ai un parcours et un passé, et puis à mon âge, pourquoi moi j'ai encore besoin de quoi? Navanda, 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 histoire eye koévolue. Olive, boobetela tolo, bino boyebaka ye, le premier qui vous a montré à vous. Bino to bapeti ya mike, bozwaka ba Dubai awa, bokanisaka yango nde vie. Bosaka na nga te, nakolia bino nyonso moko moko. Boya eloko mike, bovanda nyende, bosala makambo na bino wana, mpo Olivier moko ayebiki ye Zakari Barabaso en terme akolia. Na présente bino Olive, namemeli bino ye na Gambela, nalesi bino taba mpo na kolakisa ke baza bato ba normal, bato lokola bato nyonso. Boyebaka ye. Boti kotumbola ngai baépisode mosusu, boya kozwa bankewen oyo boya nango besoin te. Totia na mopanzi ono borepondaka Zakari te. Bino mpe borepondaka, mais tokorépondre ye, nakoboma bino na podium, bokokufa na scène, bokokufa na ring. Bampuku, bosaka na ngai mwana nkudu. Botuna bato oyo bameka koya boye, bapumbuka pumbuka na toujours. Tala aspect dans 2 ans, d'ici 2024, 60 ans. Nafanda na bakabila, namona rien. Nayebisa Kalev avant nakoma mokanda, Kalev Shadari, nabi ngai namoni bino na ngai tokomi ti na suka lelo oyo boye, namoni eloko te. Nasala mokanda, na deposa mokanda par écrit. Nakofula kutu bato bazwa mokanda yango te, mpo bako baba bantusa, nakobimisa bango awa te mpo bafulama. Bango bazobima na livre sous forme ya code. Je parle sous le contrôle de Shadari, je parle sous le contrôle de Kalev, mpo mosusu batikala naka chef na moto ataka baétudiant, les Minaku, les Néhémi, tout ça là, totanga na bango, bango baétudiant na campus. Président na bango kombo na ye na bakambai oyo, même so bakambai bateti ya kosakana te, bakolinga koconteste mwana ipene oyo enseignant moko bonde na kodirige bana Unikin. Président ya bana Unikin kombo na ye John Mwankwet, akomaki ministre ya coopération. Ye nde ayaki vice président ya baétudiant. Zacle Bababaso esi président ya baétudiant. Gauche, gauche, droite, droite, devant, devant, derrière, derrière. Boya kosaka na nga lelo na niania bino, bino bapeti ya mpuku ya mike. Bozopesa bafoto mpo bosala bodécrédibiliser ngai. Borépondre na question na ngai. Kabila azala clair et je maintiens, bapolo nango ezobima, ekomi concept. Bapolo ekobima, babanderole ekobima, bapano ekobima, bakozala clair. Bayuma moko boye, bangoto bo bapetya mike mike, obimi okozwa ku bolimwe mo nde bolimwe na scène, bakomi kose justifier. Alors photo boke kotia ya ngai na Kabila nati yaki feti, natangi Sam mpe Ngombe azangi na foti wana. Na kotanga bamisusu te mpo baya bayuma su, bato mosusu batikali tikali wana, bayuma pampamba. Ngai na bénéficie eloko ya Kabila, naza na bango bien, natika bango, nakende kota parlement. Attaché de presse ya Bobi Ladawa akende kokota na parlement, akoma commissaire du peuple. Bovanda nyeko, photo ya feti, nasali télévision, naza na bango, nasali télévision, naza na bango, navandi boye, nazwi fréquence, bapesi nga fréquence yango oyo. Wapi TV? Wapi émetteur? Opération sombela Zacle émetteur nanu. Cabinet ya chef de l'État bapesa 1000 francs, bapesa 1000 $. Moto abenga ngai, vieux Henri Yav oyo akomaki ministre ya finance, alobi: biso mpe cabinet ya chef de l'État topesi bino 1000 $. Yango wana mboko bokasa beta tolo. J'ai reçu 1000 $ de monsieur Yav Henri, il est en vie, contribution du cabinet. Henri Yav na mama Mayuma, bango nyonso baadjoint, badirecteur ya cabinet adjoint titulaire na bango, ve na biso ya Belgique oyo nani, professeur oyo nani oyo batina na Angola kuna, bakoma ya ambassade na Angola, mwana soda mpe ya siku bosaka na nga te. Bosala nga liste ya biloko, liste civile ya biloko nga nazwa. Bien au contraire, na 2009 na commandé classe G, ezalaka ti lelo, Mercedes classe G 320, esala un mois na ANR. Comment koya na voiture même modèle na ya président? Pourquoi ye neti ya Jean Pierre Bemba te, to ya baCamerhe, to ya banini, ba AMG, banini bani? Oye kaka na classe G 320 ya yo bleu noir, bleu nuit, ya Kabila noir, bakoconfondre yo. Ale okotambola yango na cité te, soki kaka yango na 17 heures, na soki oke cité 17 heures, zonga na ville. Banyama bozaki wapi? Naza na Dubai awa, nakosomba bapièces na ye nango, na bendi yango, ekomi lokola Barbus, nakokomisa yango Barbus awa, 25 char, bokomisa yango Barbus, mais kotikala bongo vintage ndenge nayaka na Cherokee, Cherokee neti ya Zakari. Yo bakopesa nkombo ya car na nkombo na yo, BMW neti ya Kester, Peugeot neti ya nani, ya Jato le Cambodgien décapotable, Cherokee neti ya Zakari. Yo ntusa ngoto bobo moko boye osaka nango, kasi neti na kati ya kini wana ko bana kini bobanda kowolola bango. Omoni bango na nzela, na matanga, na feti, wolola ye, tala ye banda na septième, tala na bosapato alataka. Boke kobimisa video ya 2013. Oh, Tshisekedi ayebi ke ngambo nasala video mpo alongwa na parlement. Ngai ti bozotia video, mais atindeli nga message awa: le mola, meilleur vœu pour 2023 à toi et à ta famille. Banyama, atuni bino. Monsieur, je suis très crédible et je sais arranger mes relations humaines. Et le jour où je me suis réconcilié avec le président Tshisekedi, il n'était pas encore président. Il n'y avait personne. Les gens m'ont barré la route pour que je ne puisse pas le rencontrer. Le jour où je suis allé au palais de la nation, tant à ça, ma consultation, je vais vous révéler quelque chose aujourd'hui. Bato nyonso bazala nanga bakanga photo na président te likolo na nga, parce qu'on a tout fait pour que je ne sois pas là. Eberand, que je remercie, a dit: mais toyambi na bajournaliste ya pamba pamba, na bacomédien, na bato nyonso tout, mais mokonzi na bango Zakari Bababaswe ti baye kotyanga na liste moko boye. Tose retrouve na baDenis Lessie. Denis Lessie aza na photo na président te mokolo ya consultation likolo na nga. Boyoka bien, bajaloux bazobarrer nga route. Mais le jour où le président Tshisekedi avait besoin de tous, oyo akufi, oyo asali boye, bato nyonso wana baza kobarrer nga route, moko amonanaki te. C'est moi, Zacharie, débarqué à Bruxelles pour autre chose. Balobi akufi, o bona boye. Naleki par Bruxelles mpo naya na Dubai awa na makambo ya Expo Dubai. Nauti dimanche na église ya Godin Mpoi, pasteur ya indusa ya idéologie, koloba couleur pakinkieri yo yebi. Nauti na église ya Godin Mpoi, nazwi avion na pokwa Sabena, nakiti na Bruxelles lundi na ntongo. Rendez-vous na Camille le privilégié, na mwa mobali oyo nani, na mwana baitela oyo nani, Christian Itela, boba miso. Toza na rendez-vous na 19h. Leta nazozela bango, naotanga na telefone, namoni balobi, mama moko azoconfirme: "Oh non, selon bato ya kati bayebisaka." Oh, Bruxelles, mboka moke boye quand même, moto akufa. Nous avons beaucoup de nos enfants, de nos femmes, de nos frères qui sont dans le médical. Akufa mpenza bongo, bato bayeba te. Nasaleli président message: "Mais monsieur le président, ngai nauti Kini lobi, soki nakutani na yo ekosala bien." Bandeko, bato baza koki koempêcher ngai namona président na Kinshasa, oyo basala tout nakokota te. Oyo jour nakota na kati ya salle, même bato ya cabinet na ye bazwa kipelekese: "Zakari akoti awa ndenge nini? Nani akotisi Zakari awa?" Nga nakosaka te, mais na suka foto ezala ndenge esakanga foto te. Mama oyo banani, bafrère Patrice bakanga Patrice, frère Patrice aza na foto na Tshisekedi te ya consultation, eza te. Mais bato tu baza nango, bamama Shabani, banani, tout ça, baDenis Lessie, tout baza na foto te likolo ya Zakari. Baso po soki bango bakangi nga mpe na kokanga te. Yango wana, les quelques rares photos, à part on a publié bafoto nakanga na président, notamment na baplace mosusu, nalingaka kopublier yango te mpo boya kolianga mpo na foto ya pamba. Même jour le chef abengisaka bato bakonolia mwa eloko na ndako, nakenda, toza foto bino bafoto ngabi boya kolianga pamba. C'est pour vous dire que ngai na flatteur te, naza oyo booloba wana te. Je sais débrouiller ma vie, nasi na mibongisa, même assurance obsèque si nafuta banyama, mpo boyeba que vous tirez sur une cible que je ne suis pas. Vous voulez penser que en montrant les photos avec Kabila, nazwa rien kuna, zéro chijengu. Nakima bango, nakenda na ngai na parlement, chijengu. Même Tshisekedi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, je parle dans le langage de Kinshasa, excusez-moi. À Kinshasa, on cite les noms. C'est un peu, c'est la culture de Kinshasa. Notre président actuel, je n'entends rien, mais j'ai le devoir patriotique. J'ai le devoir nationaliste. J'ai le devoir loyaliste envers mon pays et ses institutions. Même si je ne crois pas trop dans la composition de l'actuel parlement. Tout le monde sait que c'est un parlement déjà nommé, des sénateurs corrupteurs, des députés nommés, c'est connu. Mais comme c'est une institution de mon pays, je ne fais pas partie des Congolais qui pensent que en insultant leurs institutions, en minimisant ou en dénigrant leur pays, ils sont bien vus. On se moque de nous. On se moque de nous si nous pensons qu'en dénigrant notre pays, en dénigrant notre chef de l'État, en dénigrant notre parlement en public, nous pensons que non, je ne m'inscris pas dans cette logique. Je sais que c'est truffé des gens nommés. Il y a des fils d'eux et tout ça là, des gens qu'on a nommés ne sont pas là. Ils ont laissé à leurs fils qui sont tous des sourds-muets, baba. Ils sont des sourds-muets, baba. Donc je suis très sérieux. J'ai rencontré le président Tshisekedi plusieurs fois. Je ne lui ai jamais dit: "Monsieur le président, en tout cas, vraiment, président, nommé, même pas administrateur, il y a société moko ezokufa na bakabila, namona te, nasenga mpe te." Bandeko, nasenga mpe te, bapesanga mpe te. Nasengi mpe Tshisekedi te. Bolandanga très bien, mpo naokanisa boza bazoba, banyama oyo boyokanisa soki ndenge nini. Nasengi te, mais tout le monde sait que champion en communication, nzambe ya communication na Congo, c'est Zakari. Tala phrase moko kaka, nga na moto ya baphrase. Chintunga wo ekanga ye mboka oyo, Kabila azala clair, ekangi mboka. Nasala bacri ebele oyo ekanga mboka, parce que je suis d'abord chercheur indépendant en histoire de mentalité. Je parle sous le contrôle de mon mentor, le professeur docteur PhD Kambayi Bouacha, Jean Kambayi Bouacha. Le plus grand historien de mentalité. Je parle sous le contrôle des sociologues. Je les prends dans cette qualité-là. Les sociologues tels que Bungeli, professeur Bungeli, ou des communicologues comme Bongania ou le professeur Longonia, pardon, Longonia ou Matou Mwene. Je m'en fous de tous les autres théoriciens. Moi, je suis un praticien de la communication. Je suis un praticien de la communication. Et j'ai inventé un style de communication basé sur la culture locale. Mokonzi ya baphrase ya mikuse esalaka mpasi. 13 27, les gens se souviennent de mon numéro jusqu'aujourd'hui. Des imbéciles et des personnes à bien se souviennent de mon slogan nakomema fimbu na parlement. Jusqu'aujourd'hui, ils ont même oublié ce que leurs papas ont dit pendant la campagne. Mama na bino asalaki campagne, aloba nini? Mais ngai, motu nyonso ayebi ke Zakari alobaki ke akomema fimbu na parlement. Ti lelo etika na mitu na bino. C'est ça la communication basée sur la culture locale. J'ai fait tous mes TP sur chaque commune à Kinshasa a sa mentalité. La mentalité de Tshangu n'est pas celle de Mont Amba, encore moins celle de Funa, moins encore que celle de Lukunga. Zachary Bababaswe, je suis un chercheur indépendant en histoire de mentalité. Capable de faire un débat avec des imbéciles comme vous. De temps en temps, je le fais avec certains artistes, comme ils n'ont pas suffisamment été allés à l'école. Et de temps en temps, je suis capable de le faire avec des professeurs d'université. Le DG de l'INA actuel, lorsqu'il m'a entendu à la radio, j'étais en première licence, président des étudiants. Il m'a dit, tu n'es que étudiant. Zacharie, depuis tout ce temps, tu n'es encore qu'étudiant. Mais non, toi, on devait déjà te remettre un diplôme. Le professeur Yoka Lié est en vie, bande d'imbéciles. Allez lui poser la question. Bokobimisa bavideo ti bolembi. Boyoka sikoyo histoire na ngai. Bosala tellement bacompliquer nga vie à partir ya 2016 wana nakoma mokanda, bakomisi nga belge, bakomisi ngai candidat député provincial alors que nasenga yango te. Ngai nazaki candidat sénateur et je l'ai été. Si c'était sérieux, vous qui voulez vous attaquer à Kadima, Corneille Nanga, je parle sous son contrôle. Bolobi ke na élection provinciale na nationale ya ki députation, naza belge. Sikoyo nakomaki candidat ndenge nini na sénatorial? Parce que la même CENI a accepté ma candidature comme sénateur. Dans des pays sérieux, comme nous voulons que le Congo devienne, on aurait tout annulé. On aurait annulé tout le processus. Mpo bolobi ke mutu wana bakomisi nga candidat na Kimbanseke. Mutu moko nayebi azalaka même pas candidat, mais banommer ye moko député mpo aza kokanisa aza candidat président de la République. Ngai so na ngai nazala député, na ngai nazala Lukunga, na Kitambo ou bien na Ngaliema, mpo nana bandako kuna Ngaliema, Kitambo to Bandal, mpo nga na tata Bandal, tata Kitambo, tata Ngaliema, na mwana camp. Mais bokomisi nga na Kimbanseke, même si j'ai aussi une maison là-bas na Cité de la Paix. La première maison à avoir une piscine là-bas, c'est la mienne. Donc je vais vous dire, je ne flatte pas le président Tshisekedi. Je lui demande rien. Oh, Zakari osala bo mpo aflatter président mpo banommer. Baso nga aza moto ya nzala. Nauti ba Atlanta, nauti partout na bambongo na bino. Business class na business class. Est-ce que bozokanga bien? Na ye na Emirates, Bruxelles ti awa Emirates. E na ye nga moko te. Na ye na engulupa bato. Emirates, s'il vous plaît, vol direct. Oh, kita bo kata bo ezonga bo pangusa makolo bo te. Et en business class. Première te. Non, non, comme na niveau première te. Mais na business class. Sikoyo oyebi ke so banommer nga, baliberté oyo osilanga. Ya no natali boye ya mpo neti le 31 janvier oyo, il faut nakende Afrique du Sud, naza na réunion kuna du 31 au 5, naza na Afrique du Sud. Soki banome ngai, ekoma ono zwa d'abord autorisation ya ministre, zwa nano autorisation. Bo ngai na besoin autorisation, ngai na kwenda vutuka, kwenda vutuka, kwenda vutuka, kwenda. Et puis nasi nabongisa vie, nalongola nzala na ndako na Guinée équatoriale. Yoka kote ndako eza, botuna ndeko Basile, botuna Jean Marie Molato. Na ndako na Guinée équatoriale, moni kuna epai na Malabo kuna, na ndako kuna afutelaka polisi kutu, kutu afutelaka yango. Sali na fin du mois nakangaka mwa 10 shaba moko boye à l'occasion de l'eau te, mwa 10 shaba moko boye à l'occasion de l'eau te. Omwana aspect te, tata 60 akozala boye, à part libandieu mpe petit balave nga ngo, nakende lobi awa na Deira, balave nga te te. Yango natiaka moniere oyo mpo nalongoli yango, mpo ono omona otya moniere, nga na mwana Molokai kuna ya bere. Moniere oyo natiaka yango mpo na bomba libandi, et puis ta ndenge naobima bogar. Mais nalongoli yango lelo mpo baimbécile oyo, banyama oyo botiaka baj'aime bien bato na ngai, mpo to expliquer bango baya bato eloko te. Bana Kini, bozala na nga confiance, nga akosaka te, nasalaka cope te, je suis vrai et entier. En fait, en réalité, je ne soutiens même pas Tshisekedi, je soutiens le pays. Notre pays est en guerre, mes chers amis. Nous avons arrêté esalanga kobanga lisolo ya Habyarimana. Omoni baavion biso na Kinshasa, baavion tokitelaka kota Nsele, tokodécoller kota Ntiango, mais eza rare selon mopepe. Avion mingimingi, mpo talanga na voyage koleka bapilote ebele, avion il faut ekita contre vent. Or le contre vent, mpo ekita bien, il faut eyelaka kote ya Nsele. Balingai babeta avion, balingai babeta roquette na avion ya président. Ti lelo avion wana ya monene wana, boyebi histoire na révéler makambo mosusu. Avion oyo baboma, oyo babeta masasi kuna, bosoki oka procès nango, parce que l'enquête se poursuit. L'avion a été abattu, on croyait que c'était l'avion de Tshisekedi. Maintenant bokende na page Facebook nanga, bomona photo ya Juvenal wana nsima ya Kagame kuna na congrès na bango. Ayaki ti infiltre biso, ti aketi na Genève. Première dame akenda na Genève, babini bacongolais baye. Juvenal akota na photo. Juvenal, mama Denise ayebi ye te, akota na photo ndenge tokendaka bo. Bahati mpe akota na photo moko boye, ngai misa mindondo awa te. Ngai nde na ye na Dubai awa, naokanga bafoto chaque jour. Lobi oya kobima, omona ono nzoka nakanga photo na Rwandais. Nauti Dallas, Banyamulenge 15 bakoteli nga na kati ya salle, balobi: "Papa, biso na Baruberwa na Banyarugabo toza ensemble te, bazoexploiter biso. Biso bakoko na biso babénéficier na mabele oyo eza Congo, tokataka bilanga, toza bacommerçant. Sikoyo tokomi na désordre, kokimakima likolo na Banyarugabo na banani wana kuna." Nazokangaka bafoto na Dubai awa. Ah, vieux Zacle, mwa photo petit na yo ndenge moko na mama Denise akutani na bato kuna na Denise. Nzoka nde Juvenal wana mpe akoti, akangi na photo. Bope oye kopublier yango lelo mpo boloba nini? Bien au contraire, ministre ya habitat, ministre ya portefeuille CNSS, ministre ya travail, na baimmeuble na bino ya INSS, na baimmeuble na bino ya habitat, bofouiller immeuble moko moko moko, boyebana naza kuna. Des gens cachent des armes dans ces maisons-là, des gens cachent des roquettes là-bas, des gens cachent des blindicides na kati ya ndako. Lisolo ya Habyarimana nde toyoki yango mikolo nyonso. To ngai nakende kolinga te mboka na ngai Congo baboma su président, mpo Lumumba liwa na ye eza moke, mpo Mzee Laurent Désiré Kabila tosososi matanga na ye, toya kobakisa su ya Félix Antoine Tshisekedi. Naloba te, soki nalobi nakomi flatteur, ou bien soki nalobi nakomi koluka poste. Mpo oyebisaki bino ke naoluka ya des ministres gagnent combien? Certains sont obligés de voler pour vivre. À 58 ans ndenge naza boye lelo, 59e année na ngai yango oyo, nayebisika kozwa lipa te. Bandeko, je termine en disant, le 20 décembre 2023, je demande à tous les Congolais d'abord de s'enrôler massivement. Nous allons renouveler le mandat à Félix Antoine Tshisekedi. Nous allons renouveler le mandat à Félix Antoine Tshisekedi Nanko. Alors, bayebi ke soki Tshisekedi akomi le 20 décembre, balali. Allez, bakomi ba makambo ya pamba, oh subterfuge, oh bona boye, oh makambo. Donc, Tshisekedi akokoma le 20 décembre te. Soki tokomi le 20 décembre na Tshisekedi, tokufi. Hey, hey. Denis Kadima, yo pe tika baje. Denis Kadima, tika ba, Denis Kadima zala clair. Tika baje. Denis Kadima, tika baje. Le 20 décembre, on doit avoir les élections. Parce que Tshisekedi doit être élu massivement. Moi, Mboka, de père et de mère, clair avec nous. Je le dis sans embâche. Et ce n'est pas de la flatterie, c'est du patriotisme. On a mboka ese kendeki, bandeko, mboka ese kendeki. Mboka ba Rwandais basi bavandaki. Mboka ba Rwandais basi basinstallaki. Ba Rwandais basi balalaki na pogi, balongoli basapatu. Bazomela bashisha. Na minute oyo balati bilamba, babosani ba caleçon. Balati ba pantalon, babosani ba caleçon. Alerte! Dans tous les bâtiments, tous ceux qui tiennent des débits de boissons et tout ça là, répertoriés et identifiés. Vous devez choisir. Ou vous êtes avec nous comme les Banyamulenge que j'ai rencontrés à Dallas, ou vous êtes avec Kagame. Le choix est clair. Vous allez clair. Le 20 décembre, balobi Tshisekedi akokoma le 20 décembre te, tokufi. Roselyne Bombo, balobi le 20 décembre soki akomi kuna, ekozala mabe. Pashito, faut kolia ye avant. Tous les moyens sont bons pour mwana mobali wana akomisa le 20 décembre te, po vote kozala le 20 décembre. Toluka moyen nyonso kapa biso toza capable ya koboma ye, kobeya kotia kuna ngomba soma à partir ya ngomba, avion soki ezokita, totiki yango eleki, totindi roquette, tonga tosimba mitu, tonga tosimba mitu. C'est ça la vérité, c'est ça la vérité. Tout le reste, c'est la foutaise. Bolanda bapeti wana te. Kabila, bato atindaki bango te. Ngai bina Kabila azala clair. Kabila nde mutu faut répondre, mpo Kabila alobaka ebele mpe makasi alobaka. Moi je, Kabila alobaka ebele mpe makasi. Kabila azala clair na biso, c'est tout. Ye nde akorépondre. Bino boye koya bino moko mpo bojustifie baretard ya baloyer, boza nango na baproblème soki wapi, soki wapi, bachômeur oyo na mosuku kutu nango todépanner ye 100 $ ya par hasard. Naokende kutu kotinda mbongo, soki soki nakokende kotinda mbongo, nakende kocharge carte na ngai, namoni akote bona bacostume na poche, eloko te. Abi ondoni naza bona, natikali na 3 litre moi, nakoma natikali kutu na epeli déjà. Tala, boti kotumbola ngai, ngai naosala mosala mpo na mboka. Je viens de vous le dire, nasengi Tshisekedi mosala te, demande d'emploi na ngai eza kuna te. Mais comme Kabila, si Tshisekedi me dit: "Zacle, namoni lelo ekuti na bacondition ya lelo te", bon, kuna natuni nga mpe te. Voilà la vérité. Je vous souhaite encore une très bonne année. Ba t-shirt ezobima ya Zala Claire, botia bajema bien mpo banyama oyo basaka biso te. Chiro Chamala, yebisa bango, yebisa président Omba Bijou Mboma vérité yango. Nayebisi bino, nga na mwana commando, papa na nga azalaki commando instructeur, aza kolata cordelette ya rouge, béret makayabo etya boye, etoboka kutu, mpo béret wana aza kotenir mingi na écusson ya signe ezalaki wana. Père na ngai aki moto esprit. Ngai na pena mwana kudu, nde na bo mwana kudu, talaka mwana kudu ya liboso. Père na ngai mwana 44, ngai mwana 64. Donc soda atia zemi na 19 ans, Zakari Babos abima soda na 20 ans, jeune. Nga père na ngai jeune, hein? Eh. Ya makidi ya kala te, oyo ba makidi ya kala ya batata 60 ans, 70 ans. Mère na nga 15 ans auto, mère na nga azokokisa ye kutu. Mama biso akontaka na ye déjà, so akoti na ye, abenga papa. Nzambe apamboli, akomisi biso, nakomi na 75. Ma mère est de 48, 1948. Beta machine, 48 na 64, 16 ans. Donc elle m'a conçu, elle avait quel âge? Elle avait 15 ans. Nabotama na babiloko ya fresh nde tolobaka na kini. Yango na esprit ye kudu, esprit éveillé, esprit miso ga. Oyo akoya na nzela na ngai, je vais l'écraser, je vais le bouffer. Petit wana ya journaliste fugitif wana asala, c'est-à-dire bokomo oloba lokola Zakari, boloba français ifasiki te. Bobosani ifasiki, bokomo oloba lokola nga. Ifasiki eza ifasiki ekufi. Ezala Moïse Katumbi oyo azopesa bino bambongo, ezala Matata Ponyo, ezala soki nani, bayebi ke Zakari aleki bino banda lelo ti jeudi. Ezala bino boza na Tshisekedi, boyebi ke Zakari aleki bino banda lelo ti fin du monde. Boza 160 kuna ti phrase wana Kabila azala claire, boso bobimisa yango. Auti Mbujimai awa, tomona reportage te. Tshisekedi auti osali na Mbujimai, batintin na batintin partout, batintin na batintin. Je vais vous chicoter, vous chicoter un à un. Lakisaki Ifasik, sala journal na émission ndenge Ifasik elakisa ye. Bokomi ba freelance, bokomi ba style free, bokomi ba freestyle. C'est moi le patron de freestyle, capable de faire une émission avec un professeur savant comme je l'ai fait à Atlanta, le mathématicien. Je lui posais des questions qui avaient un sens ou pas. Comme je peux faire une émission sur le plateau de Ken Piana. Satellite. Et j'ai être très à l'aise. Monsieur Marco Bangouli, là, notre aîné de Kinshasa, était avec moi sur un plateau de télé il y a 10 ans, 15 ans. Je conclus l'émission en français, je conclus en swahili, je conclus en lingala de Makanza, et puis je conclus en Indoubil. À la fin, le caméraman, le réalisateur a voulu prendre l'expression du visage de Marco Bangouli. J'aime le mot. Il a été subjugué de voir qu'un jeune homme, un Quinois, puisse s'exprimer autant dans une très belle diction, une belle prononciation. Regardez tous ces imbéciles qui passent à la télé, comment ils prononcent les mots. Ba faux yuma, bino bosala biyuma na kini kote nini? Na biyuma mpenza boye. Banyama, bangoto bobo. Bosala biyuma wapi? Nabeta na tour na Burj Khalifa di. Nakende mela. Namela nini na cocktail. Sans alcool, bien sûr. Je suis fort en français classique pur. Je venais d'ailleurs de terminer le livre de Henri de Monterland là, dans Les Jeunes Filles. Là. Je viens de terminer ça il n'y a pas longtemps. Henri de Monterland dans Les Jeunes Filles. Où il évoque... J'ai également lu Madame Bovary de Chateaubriand, je viens de terminer, il y a 3-4 semaines. J'ai lu, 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 relu et lu des centaines de milliers de bouquins. Tels que vous m'apercevez, tels que vous me voyez là. Lingala ya Makanza, ya Njambe Adjali Mojalisi. Oui, non, non, non. Très bien. Mais Lingala ya Indusa, hey, yo, Kota, voilà là où vous me jugez. Yo, Nasimbili Bende Bona, petit moi commis, ce type a été vraiment député. Oui, je l'ai été, monsieur. Allez voir les résultats de la CENI. En 2011, numéro 1, UDPS. Monsieur Paluku. Numéro 2, MLC, Germain Kambinga. Numéro 3, Zachary Bababaso. Martin Fayulu et Franck Diongo sont 4e et 5e. Bon, on a archive ya nini ya CENI. Martin Fayulu et Franck Diongo étaient 5e et 4e et 5e. Moi, j'étais 3e. Les deux premiers, ce sont les partis politiques qu'on a votés. On a voté l'UDPS et on a voté le MLC. Et moi, j'étais là d'un tout petit parti qui n'a eu qu'un seul député que je suis, que j'étais. Je dis bien Martin Fayoulou et Diongo, c'est sur le site, encore, c'est encore visible sur le site de la CENI. Était 4e et 5e. En réalité, le vrai numéro 1, c'était moi. On m'a voté ngai, ba parti politique te, ba votaki nini te. Dans faux esprit te, jamais Kambing a beaucoup de respect. Il y a Franck, il y a Martin. Mais c'est la vérité des urnes, en fait. C'est ça la vérité des urnes. Le vrai numéro 1, c'était moi. Mabanga eza te. Bolala malamu. Boyoka bato wana te, bayaki bazongi bazolela. Sikoyo oyo bali balanda bango, moyen baya eza te mpo nzela bato bakei bazongi bazolela. Moto ya liboso aye azongi azolela, ya mibale aye, ya mibale aye azongi azolela, ya misato akolanda makambo bazokutana nango kuna. Bolembi koloba su makambo oyo oyo Kabila asali bo asali bo akozonga. Kabila akozonga na miracle nini? Kabila akozonga na miracle nini? Vous rêvez? Akozonga na miracle nini? Muta batu. Place aza réseau eza te. Il faut abima na tracteur ya ti koto azokata bilanga olesa Kisasa. Aolesa Maniema, olesa batu partout. Il fait ses champs, il adore ça, il est passionné. Bozo kolukile ba problème pamba. Kabila ne sera pas candidat. Et je pense même, bokanga date lelo, il va vous surprendre en soutenant Tshisekedi. Kabila va soutenir Tshisekedi. Les autres, je ne vois pas comment ils vont gagner. Moto aloba que Moïse Katumbi sera président, c'est moi. Moi, Zachary. Mais là, c'était en 2011. Face à Kabila, je ne voyais pas comment est-ce que Moïse Katumbi allait résister. Moi, je suis pour que batika Moïse Katumbi azala na compétition. Fatshi alia ye bien. Bolekisa l'air te na ba débat pampamba wana. Moi, Zaka, je donne mon point de vue tout à fait libre. Botika Moïse Katumbi azala na compétition pour aliama bien, raison ezala te. Parce qu'à l'époque, moi j'étais avec Moïse Katumbi, c'est pour ça que je n'étais pas candidat. Parce que tu ne peux pas être candidat député provincial ou national et être dans une équipe de campagne d'un candidat président au sein de la campagne noleyani. Nazaki candidat sénateur et je l'ai été. Mais Corneille Nanga, na ba Kalev, na ba nani kuna, na ba soki ba Shadari, na ba Néhémie, na ba Minaku, pour me nuire. Ba komisi nga candidat na nani, et puis vieux na biso Tambwe Mwamba ake kotianga na liste ya ba Belge. Tala lelo oyo. Tala lelo oyo. Batambola su na nzela te. Bokomi kobima na matanga ya bato, Tshala Mwana akufi na nzala, Tshala Mwana akufi na nzala. Tshala Mwana akufi na nzala. Ata bobeze cercueil. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu ya pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Yeah. Ndeko na ga naza koya biso, ndeko na ga telema tokende ko kotala na biso avis de public, ndeko na ga ko telema tokende, parce que lelo ndeko eza nde fin, parce que lelo ndeko tokosepela yo moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka bamisise bacomédien ndeko koma Abidi Bibi. Didier Masuki Abidi Bibi. Chez Didier Masuki Abidi Bibi.